bakuke bomoni mishu ya SB na kati ya salon balobi mwasi bopetu mwasi nde propre propriétaire mwasi eza na suki eza na manzaka eza na musuki eza na manzaka eza na sac bomoni mishu ake salon esalaka bien parce que na kini fo ba salon boye pe tomona ke mishu atie maquillage to make-up te mais botala toujours propre toujours kitoko trop belle mishu ya SB bana sila bisal nulle part ailleurs ya boye okozwa bango wapi mwasi ya pembe vrai chéri mutu mayele vanda ya boye toloba te bana moko propre ndeti mama na bango sila bisal mutu atikelama na défaut mishu ya na mwasi ya propre lokola sila bisal beka mpomba sente